Bonjour maman, tu sais plus il y a trop de monde. Oui, awa, coller la doléance na yo. Oui, bisabi yo moronde loba po ba to mokili ba yo ka. Bye ba nenge nini makamba ngwe zalaki. Ngai na zai ko sala musale pa papa Alexis Thambwe Mwamba wo azaki ministre de justice. Ye atindela kanga muntu Shabani wana ti lelo bazanga nae. Siko mutu wana benga toke komona e abengelinga docteur moko komone Gilen papa Gilen docteur wana tali eta santé nana alobeli papa savoir siko ya komiso auti kishasa ke kindu azo lingalinga nana boko bimana ye ya na bali ko bimana ye après ne na ko zoze mi mwana o tango na vise mi mwana ko 7 mois atindi mbongo na eki shasa uko maona kishasa na vwani epale kina ye ya mwansi mama Emiliana na adres ni na azaki na gome na imeble na etiopon siko kofwanda wana ye azaki na abitidi ya utinda wa mtu waeko zwanga toki na makampanye pa na ye ba vendeze waeko zoni sana apre en mwande na mwani nisuka usuwa na ye o papa zoni kayo koko makuna na tokotika na lupango na kuti mwasi na ye. Nde mwasi ya biyonde mwasi wa utaki kinu nga na abia ya bengi polise mwoko kwa mwasi abengi na Shabani wana niso abengi wa polise bo beta ye ba beti nga na bandi kwa senye makilati ale abibo kende kwa mwaka ye musika nde baki ipo babo waka nga poti ya flevi kuna mama moko ya social ya ngalema na bukumesa ya mwasi o ya azana kitambu bukumesa moko ya mwasi azana komina kitambu ba muna ki batuni pe ba polisi vino moza ba polisi ya nani wao biso toza ba polisi ya Alexis Thambwe Mwamba sibo mwasi wa beta ni bundeni o ae komenase mama na lupango isuki wana na ae kubota mwana prematire na nzela apre na pesi ni mimi. Donc mwana oyo tokoloba oyo azali mwana Thambwe Mwamba. Aza mwana na eti na premierie na hôpital ya premierie so toki kuna baebi. Bakisi ya mwana makambo tu asomba. Siko mwana komi bazinga mwana komi wimwa nde ba mwasa yako peta na siko pour la deuxième fois a bengani na. Siko nde ndenye na zambu na so tambola na kokepa. O mwasa azana recherche ya makasi. Na bandeko na hii bakuwa na sayo na ki na bandali kuna bazolu kisanga makasi mama na lobi boy so kiba lobi ke bo sala aden na mwana oyu na Thambwe Mwamba oza la dakor na marambo koloba nga na lingi test wane salema so ke sale minga na kosele na njini kokota kumisa ah donc yo siko po batuba mwona yo il faut pe sa numero me orubanda na 00243 après siko continue numero na yo pesa numéro na 00243 0 4 longo la 0 donc 00243 ou bandimba mona 80 777 55 63 bandela sou mama 80 777 55 63. C'est ça, troisième fois pour pas comprendre ou bien pour comprendre les émotions. C'est ça, sous 80 777 55 63. Combo ah. Combo nani combo nanga 6 fois Sylvie. Donc vous allez mouto ou taille kindu ah na outinde kindu nandenge na zambo famille nanga bande konanga baebi position na zate. Awa na kishasa nga na mwana kolia ekomi ifo mtu ya mawape sabiso njoka nde ye kolo makambo asali asana makampanye na Avenise bai na oleki senli mbe kote asali me ye kolo makambo mwasi na ye asana recherche yake bai elimine nga ndenge mwasa lomani ke mokolo komona na batu ba olokota ona terrasse sku mama po lingini ni chef de l'état ça la pour na yo justice yana mboka Félix abaki état de droit mon dieu so a aux engagements na yi ce qui siko Félix amoni na lingi Félix président chef de l'état atale la nga problème
En tout cas, on a encore perdu vie de Maman Denise. Maman Denise a aidé à la problème. Pour Babeni Molière, Molière à son loba, Molière à son loba, Naï, Thambwe Mwamba, Molina Nana, Nabokota Nadika Mwana, si on a pour ça la nuit. Mais la sauce est Maman Denise, vraiment. Ah, Sunana, vraiment la problème. Tel est niveau, et papa a sali. Nani ponga naza mwasi na ye azolo bagenga naza lokola fumi oyebi combien mobali nanga a eliminer yo za lokola fumi yango na ebangi singa makasi nazo senga Maman Denise a sunga na interpretation rapide na problème merci maman.